Fally soki ozosala ba jeux na yo napesi yo mise en garde na kombo ya Koffi Olomide. Alors tellement yo moko opesaka mot d'ordre na ba anti-valeur na yo oya na bango na poto nyonso balobelaka ba anti-valeur wana. Alors Fally nakoyebisa biso mise en garde na kombo ya Koffi ba bêtise na yo soki ozolala te mpo Gims alobaki Koffi aza légende to mpo Gims arappeler mokili ke Koffi aza légende. Po d'abord Gims alobi te mais arappeler kaka bato po na kati na yo motema oyebi ke oyo Gims alobi eza vrai. Alors Fally naye kobenda yo matoyi lelo mise en garde napesi yo bato no nyonso baosala ba émission oyo baosala ba vidéo ba épargne Koffi na bozoba na yo Fally. Et puis Alexis Wetshi ti zoba ya patron na yo Fally aotinda yo est ce que ozoyebisa ye ke okotuna na biso okotuna Fally te ke Fally wana nzembo avant Quartier Latin po ya zoba ya Fally aotinda yo zoba antivaleur sikoyo oyokanga mpenza bien. Fally so continue kotinda bato no basala ba vidéo batiaka Koffi na bozoba moto kaka Koffi ajalouse yo Fally ozalaki na nzembo te avant Quartier Latin. Alexis Wetshi ere Fally aotinda yo avant oyaka to ya kozoya yela biso nanu nzembo ya Fally avant Quartier Latin, yela biso vocal to danse ya video moko ya Fally nzembo moko congolais ayebi ya Fally avant Quartier Latin. Et puis de deux Alexis Wetshi Fally alakisa photo to vidéo na ye na poto avant Koffi amema ye. De trois ayebisa atangela biso atangela yo le contraire ya moto akundela ye tata na mama soki Koffi te. Tuna Fally en dehors ya Quartier en dehors ya Quartier Latin soki asombaka motuka avant Quartier Latin. Tuna Fally soki ayaka Quartier Latin ayaka te na vélo. Moto apesi essence ya vie eza Koffi. Alors soki bozocontinue ba bozoba bino na kombo ya Koffi boyeba nde tokende yango parce que trop surtout na mwa moko boye soki bofinga ve djuna wana po Fally aza mal éduqué éducation Fally apesi bino yango bofinga bato tu bo épargne Koffi na ba vidéo bosala bo épargne Koffi. Koffi afuta ba journaliste ya Saint Denis mbongo po bakotela Maître Gims. Koffi abénéficie nini? Koffi abénéficie nini? Moto oyo afali po moto afinga ye ndenge atanga classe te esanga bafuta moto mbongo. Moto atanga te lokola Fally po moto afinga ye ndenge atanga ne classe te po moto afinga ye est ce que il faut afutela ngo moto mbongo? Moto oyo afali Ipupa Ipupa wana Fally po moto afinga ye ndenge atanga ne classe te est ce que esenga bafuta moto mbongo? Non, jamais. Nani ayebi te ke Fally aza zoba atanga classe te? Nani ayebi te ke Fally akima na poto? Chef d'orchestre akima na poto c'est Fally. So bosala na bino bo épargne kombo ya Koffi Olomide. Bosepelaka po Koffi asalela bino si Fally. Koffi asalela bino, Koffi asalela bino Fally. Bozwa Fally wana bopesa ye banzembo ya mama si ye sikoyo ayemba yango soki oyemba yango bo ape na respect ya bato. Alors Fally nabendi yo matoyi, Fally nabendi yo matoyi, nabendi yo matoyi encore une fois. Yebisa bato no baoleka na TV bosolola na bino bosala kuna. Surtout Dadju oleki ye te bongo Maître Gims. Fally oyo liboma obeta U Arena 17 000 place. Maître Gims ebeti yango 42 000 nde Koffi azwaka yango 42 000. Soni motema mpasi ozokoka te. Nga nayebi te ke oyo Gims abi mpona Koffi eza kaka rappeler bato mpo ezalaka déjà bongo. Ezalaka déjà bon. Koffi aza comparable. Koffi aza Fally depuis na nini nanu yo okoma okoma komi classe na rang ya ba star ya Afrique to parmi ba grand musicien ya Afrique na classe awo d'abord yo oza na rang te na ba classe te Fally. Oza nanu na molongo te, oza nanu ya kovanda te. Oza nanu na molongo te. Faut batia na molongo. Ozo mérite te. Ozo mérite yango te. Il faut omete ba critères moko. Ba critères oyo Koffi aza na musique, Fally oza nango te. So ozalaki danger, waki na succès, waki na talent. Faut oleka na fallait, il fallait pas oleka na Kibinda. Il fallait pas oleka na Talala Latin. Il fallait pas oya Quartier Latin. Faut obima moko lokola nde Innoss'B abima, abima mwa Innoss'B. Aleka na orchestre ya motu te, yo Innoss'B aleki yo. Innoss'B azwa salaire na orchestre ya motu te. Yo ozwa salaire pendant 9 ans na Quartier Latin. Bon, Koffi Olomide. Soki bongo te, en dehors ya Quartier Latin, Koffi asombela yo mituka. Amema na poto, apesa madame Niki Menga. Alexis Wetshi, yebisa Fally, hein. Tuna na Fally avant Quartier Latin, so amonaka Niki Menga na vie na ye boye. Tuna ye ti. Tuna Fally avant Quartier Latin, soki avanda na kive na toilette. Tuna ye. Tuna ye, tuna Fally avant Quartier Latin, so aza ayebaka numéro ya veste na ye. Tuna ye ti. Tuna ye ayaka Quartier Latin, so ayaka na voiture. Ata vélo, tuna ye so ayaka nango. Tuna ye oyo Koffi asalela ye pendant 9 ans azali na Quartier Latin. Ye asala yango musicien na orchestre na ata moko. Ye Fally. Basala musicien ata moko na orchestre na oyo Koffi asalela ye. Ata la moitié ya oyo Koffi asalela ye. Asala yango moto na orchestre na ye. Ye asalela motu oyo Koffi asalela ye na vie. Na 9 ans asala na Quartier Latin, oyo Koffi asalela ye. Ye asala yango ata moto ya un quart na orchestre na ye, so na groupe d'accompagnement na ye. Fallait c'est nos vérités. Un album ya Tantan. Bavocal tout atia, bapesi na ba Eric Tuti, na ba Depuis Savane. Naloba na bato vérité ti. Wana moto lokuta. Moto asali moto façon ba créer Koffi. Moto aya na ye Quartier Latin, Eric Tuti. Moto aya na ye. Na lelo atinda bafinga Eric Tuti. Eric Tuti aleki na mayele. Fally Ipupa Ntimba Faustin. Alexis Wetshi. Fally ayekoli français na 43 ans. Ye aloba na Koffi te. Ye amona mosala Koffi te libongo ya vie. Ye aboyi ya Koffi. Tuna ye azwi salaire na maboko ya Koffi pendant 9 ans. Amuta mosala Koffi etikali bongo ya vie. Atikali bongo ya vie. Moto oyo afali mpo moto afinga ye ndenge atanga classe te. Est-ce que esenga bafuta moto mbongo? Mais non. Ezokamwisa nga. Natali video moko tout de suite na nafana lala na bino, nafana répondre bino. Koffi afunda afuta ba musicien, afuta ba journaliste ya Saint-Denis bambongo. Si bafingaka Koffi. Koffi na tina moto afuta moto mbongo te po moto afinga Fally. Fally kofinga eza ko bafuta bafuta mbongo pourquoi? Makambo eza ebele. Akima na poto na yebi te na montre or akofi. Akima na ba montre bilamba biloko akofi ebele, akima na biloko akofi ebele. Kutu na ba chaîne, na ba chaînette. Akima na biloko akofi ebele. Ye asala effort na vie na ye nde asala BBL po azala na mwasi ya Koffi, mais simba te. Effort mpena ye asalaki na vie yango wana. Aluka basala BBL, batia ye mabele, batia sexe bango, batia ba bassin. Fally Ipupa Ntimba Faustin. Ye mpena aluka mpena na vie na ye asala BBL. Batia ye mabele po azala mwasi ya Koffi, sexe, ba momi, banini banini. Eloko esimba te na vie na ye yango wana. Ye akofutaka Koffi jamais. Koffi afuta ye pendant 9 ans. Koffi abongisa vie na ye ti. Koffi nde asala ye encadre, ya forme, ya créa ye. Ye acréé nano Koffi na ye. To acréé nano Fally na ye. Avant ye, Koffi aki na grand chanteur. D'abord bazwa ye chanteur te na Quartier Latin. Bazwaki ye danseur. Et après ye, Koffi azwela ye bao baleka ye mosika. Lelo public mokili nde ezocompare na JR33. Ye mpe asala nano omba na ye. Asala nano omba na ye. Totala ti. So mpena aza grand musicien ya solo. Ye Fally ti, Fally Ntimba. Ata abeti concert na se ya mai to na fusée. Ata abeti concert na kati ya mapata ata na masuwa no ye moto ya mosala Koffi. Apikola ba parents na ye abandela kokunda bango na mbongo na ye totala ti. Ye Fally. Apikola abandela apikola ba parents na ye na cimetière abandela kokunda bango tondima ye ti. Koffi akondi ata na mama ye asalela Koffi nini? Ye ya matanga mama na Koffi ata un franc apesa contribution te. Ya papa Charles pareil. Ata un franc apesa contribution te. Koffi akundela tata na mama te. Koffi bozo kofinga wana, obozo tia na ba bêtises na bino. Mitema mabe. Fally ozolala te pourquoi? Maître Gims a rappelé ka mokili que non. Qui est Koffi? D'abord, d'abord, olala kolamuka boye ozomi classé na rang ki oyo grand musicien. Na atia d'abord. Na ba critères nini oza nango? Yo oza témoin oculaire, yo nde otémoinaka Koffi na mokili te Fally. Yo fallait kotémoinaka Koffi. Yo yo nde otémoinaka Koffi. Yo so omona Mike Johnson na vino c'est grâce à Koffi. Lelo ozobeta au Stade de France. Mais stade ya liboso obeta na mokili ya Stade de France te. Obeta ba stade ebele na quartier te na Koffi. Na ba pays Afrique combien obeta ba stade? Ya stade ya liboso otie makolo te. Et puis so ozwi ozwi elengi obeta Stade de France. Mpo Koffi akotiaka Stade de Martyrs. Mpo Koffi akotia ba stade ebele na Afrique. Stade de France eya nde mona Martyrs. Eya nde mona Masamba Débat, eya nde mona ba stade nyonso eza na bamboka nyonso. Yango nde Stade de France. Ouais, eza mabe te. Mais ata obeti na sanza, ata obeti un mois ya Stade de France, oza mona mosala Koffi. Ekochange te. Ekolongola yango ata mokolo moko te quoi. Ekolongola yango ata mokolo moko te. Ke ozali moto ya mosala Koffi. Koffi afuta yo salaire pendant 9 ans. Okima na poto. Gims akima na moto na poto te. Gims amona poto te. Gims a crédible, aza modèle. Ouais. Koffi honora balutumba Tabu Ley, honora Luambo, baveni Madilu. Mais asalaka mpa na bango te. Alakisa bango monene ya respect ya bolingo. Comment oza na respect te Fally? Oyebi koyemba te autotune. Gims abeti 5 U Arena na espace ya 4 jours sans autotune. Sans tinda Alexia afinga bato na TV. Sans tinda moyoko ya Manike. Sans lia Manike mbanga po olia Manike mbanga po opesa visa. Maître Gims po abeta U Arena alie Manike mbanga te. Mais yo olia olala ti Manike po opesa visa. Tala imagine. Oyo ko imagine olala Manike po opesa visa po oya na oya na poto. Gims po abeta abeti concert na afingi motu te. Po abeta 5 U Arena afingi mama na motu te. Abimisi Alexis Wetchi moko te. Aluki Kisi Nzora te. Po aza sûr na ye. Pourquoi oza sûr na yo te? Po oyebi miziki te. Fally oyebi miziki te, oza sûr na yo te. Bato tu bayebi yango. Oyebi ndule te, oza sûr na yo te. Okokosa bato bakosa leka. Lelo Maître Gims abeti 42 000 ndenge Koffi azwa yango 42 000. Moni Koffi azwaka U Arena na 42 000, obeta 17 000. Bato tu bayebi. Obeta 17 000, bato tu bayebi. Donc oza moto ya lokuta, mawelisa. Oza agité pourquoi? Lokwa motsopi batie mungwa pourquoi? Oyebi ke Cindy Le Cœur aleki na oyemba. Yango so Cindy abimisa album, otindaka bato baya kofinga. Ofutaka mama Kongo, bafutaka bato bambongo, bato bayebi très bien. Lelo dossier oyo bato Fally baofinga, ba Congolais tosala analyse moko bien. Lelo bomona ndenge Alexis Wetchi banzora baofinga Djuna Djanana, baofinga Maître Gims, baofinga Koffi. Basi nyonso basalaka ba analyse na bakombo ya Koffi, Cindy, basi wana nyonso wana nini baosala yango analyse te. Nini dossier oyo baosala yango analyse te. Mponi dossier soki ezali moto akofi nde afinga Gims, soki moto akofi ba analyse eke ezongi. Mais nini nini lelo baofinga Gims boye na bato ya Fally, mais bino communauté congolaise oyo basala ba live, basala live mpona ba vie ya bato. Tshoura Mboma oyo oloba te ndeni. Tshoura Mboma nini osala live te? So bana bana faut balala te. Yo bana bana balalaka te, bazosala live butu butu ti mpona ba vie ya bato. Tshoura Mboma, Mama Kongo aza, Chantal Ebola aza, Sarah Tola boza bino banene ya bosala analyse te. Bakosala analyse te, balie bambongo. Fally moto afutaka bato bambongo bafinga bato eza yo. Ouais, eza yo. Okobosana koma Koffi te ndeni. Yo mpe faut zapper Koffi. Yo mpe faut zapper mpena Koffi. Moto asala oyo, moto aforma, moto acréa yo, moto asalaki mokili eyeba yo, otinda bato bafinga ye. Oza motema mabe, oza motema mabe, oza ingrat, oza vraiment ingrat. Yo oyiba bague ya Dadju na podium ti mokili eyebi. Mokili eyebi. Mokili eyebi. Chimene Folo ayemba, ayembisa na Chimene Folo toyoka na Chimene Folo. Kaka olala lalaki na ba hotel tongo midi poko, mama na ba hotel tongo midi poko, onyokola mwana bato nzoto ne yoka nzoto ne kaka, nzoto ne kaka. Yembisa na Chimene Folo, ba Chimene Folo ayemba. Soki oza musicien solo yo Fally yo, obangaka bangaka nini? Voilà. JR33 lelo mokili yo comprendre JR33. Waza mokili eyebi ke JR aza mieux que yo. JR33 mieux que Fally. Mokili yo loba po omoni écart ya écart ya yo na Cindy Le Cœur ba omba ba na kati ba JR ba na kati ba Mayase ba na kati ba ba banani ba Cowboy ba na kati wana écart makasi na Cindy Le Cœur yo oyemba na Cindy te yo oyemba na Cindy te ata mokolo moko te yo Cindy akozwa musicien azongisi yo musicien na kati ya quartier te na molongo te yo Fally. Maître Gims Fally Alexis Wetchi aye kolobela Fally ba musicien ya Koffi basombi likambo bazolinga bazonga na actualité na likambo ya Fally na Gims to eza nini sikoyo ndenge alobi boye soki Alexis aye lisusu koloba balobaki Alexis aza impoli Fally moto aotinda ye sikoyo est-ce ye Koffi moto atindi ye na monde ya lelo na ndenge toza na ba réseaux sociaux boye soki neti par exemple moto alobi eloko na nkombo ya motu songolo pakala eza pasi bokole yango na mutu moko ke mutu mutu nde atindi ye parce que na kala ezalaki mwa pasi mpona koleka na TV mpo bokende na chaîne na ba radio to ba télé ya mboka na biso déjà boleki na TV boye mutu nyonso ayebi ke bino nde boye koreprésenter orchestre wana. Mais na monde ya lelo ekomi ozwi caméra na yo otie oza na connexion na ya internet oyo olobi makambo. Moi, je pense que c'est un peu mwa pasi kokole yango na mutu moko identité moko ata soki mutu wana alobi wana nkombo ya musicien wana il faut pas bokola yango mbala moko na nkombo ya musicien wana ezala mwa pasi parce que omoni nde alobaka le corbeau et le renard eh? Eh, mutu nyonso aliaka na dépendance ya bato baoyoka ye. Bato ebele bake poto surtout na nsima Fally après kaka koflatter boye peut-être asala yango mpe kaka na mwa Koffi touti omona Cindy kuna azwi mwa trophée na ye ti parce que bato balobaki mwa mingi mazwi trophée na ye. Bref, eza mpasi neti nga boye napesi bango kaka bénéfice ya doute wana hein? Mwa, eza mpenza mwa mpasi. Tokutani mbala nsima na les histoires du moment officiel. Bos'abonner, bocliquer cloche ya notification. Awa théâtre na miziki nde monde na biso. Nzambe apambola bino.